Bonjour, père. Bonjour. Comment on a? On a la tontine Tsaka. Pour rappeler, nous allons appeler la petite Kali. Pour rappeler les choses, qui n'a ni pimbé naï. Ah, merci. Gars, il n'y a pas de Kali, mais il y a qui danse. Il y a danseuse naï. Tant pis, Bakouba, il n'y a pas de Kali. Où est la qui? Na ou mala ki tan we bele bamboule bele asa bamboule bele na pe na lo bakaka ti pe na sou na sou kakaka la o kota kuna banan bayamba ka yo e pa pe kale ba tu bayamba ki ngai na kota ki ba danseuse ma melize salami clementi fili dorote virginie na ba musicien na kota ki juna mumbaf Président Tex, président Dilou, Juna Mumbafu, il y a Blaise, il y a Jojo, il y a Bovic, Mkoko. On a la Koutaki. Il y a Bwingi, il y a Doris, il y a Elvis, il y a le Fombo. Le Fombo, comme la base, il y a la Koutaki. Bando ou banda musique. Moi, nananda yimtala attaquinga na katia musique grâce na ye le longa na za l'artiste danseuse musique la frise pour pou umela ka na frise pe na umela indam la frise na tambola ki pe avion na nga liboso na vie ezaki na frise kenda kami na kolwezi la frise te bit pe ba concert neno le le bo binga grand hotel pso to ndo binga on CCZ la frise na bit pe ba musique na bakini kiese na bakinga sani ba concert ndo après ko lunga no na frise après maman ok ko lunga na la frise mba moko ba ya ko zwanga na ba grande sœur na so ya kana ya Jackie Olanjo ala ki dans ses anciens ya ok jazz yende mta zwa kanga mtu ba formanga na ba mettre a baya ndi sima nango pour ça a formé nga disu makasi ba spectacle makasi ti ya ba boîte l'air est aussi là simana ngonde muninga nga bébé to Jackie bébé to ndem te ko kota nga idéologie ya a pu ba kuba ba on a Florian Mangeni ba ngonde mtu ba kenda ki ko komisa nga na na pu ba kuba après ko komisa ba retina yo facilement eh taraka ba tete nga big ni wa wana ndi ba nina na ngoto ba ndi msale sika moko eh ba ngole to ke tala ka tak mon ka ni vo ba tabongo tant mon tonwa ba to ba kel ka msala donc c'est qui j'étais petite bien affilé ka mama ko to zaka rechercher premier concert au bitara ya munene ni l'empire oh premier concert bitara na kaka na shimaki ya munene ya la 20e anniversaire na inter na kanda kanda est-ce que va changer va comment la cassavo basaka ko ne okota wana baloba ni baloba pepe kali pa za mutakanda makasi si déjà na kota na toza ma fille mon ko toza ki rechercher ko to baba trava ka biso makasi vraiment to aller ba danser zo ya jete tant ka ka mona ki bani nga tanga mona nga za ne ska boya na te pou dan na kota wana des semaines na zo déjà place la zone de la place car on a kokota on a aussi ça là mbalamon voyager il y a Tanzanie donc est tourné à Tanzanie bah on a kota qui bati kala na kenda na passeport na ngati des semaines passeport na ngati na kenda pour msala mais non ça les agi a jeté et ta ka comme la grande sac à tête na zaipe sac à tête na podium voyage moi le bosso angwana voyage nga ya munene ali bosso les agi a Tanzanie na sale ni sou aussi rappelé mais tout ça a tourné vraiment à Tanzanie, vraiment tout le temps,
kota ba rusha ba dodoma ba ujana nyoso tuto tambola ki makasi ba kote kuna nyoso mala ba souvenir ya mala mo garda pa pepe kale la ozari fimene ba souvenir ya makasi en tout cas azati na sali musique na koma bo moninga lilo vraiment ba souvenir ma casse ya bien a patron on am na mon a patron bon te boli misanga ba patron oyo na travailler na bino aba ayeba ki Valère ya danseuse do pa na yed danseuse ba no zo ka ko a musicien nyon so ko mo na mobali donc ba ne ko futa do na tika na nga mo na bon te a futa yo ndengo kote neti nga na zaina salaire na ko le ka ba musicien ba chanteur mso ko ma casse bino boyebi. Mais ce qui est sima, il y a des photos de la photo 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 salaire la photo de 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 so aux affirmations bien aux armes aux habits pour quand certains ceux qui disent hier bah singe au voyage bah singe nombre que au tika au bandolenga lingaté et ça les lina yo na conduite na yo so aux armes tout monde aux alano bien logique auto ça air nom ça le travail bien zala sûr donc ça va bien deux filles donc bah nous surtout bah au tika la meilleure kine au sam ça les attaque bah nous bah faut bah danser bah ça bah on te hier là il bonguti donner tinga kutuko na lo balangé belété po e belé a salinga ya kokam moi talaka tina ba Oman na Arabie Saoudite bino munka bo yebi mbongo le ki dola na 3% zate pesant ça katé po kombre o kota no man na muna mama mwana kuti sanga na prince ya Oman fara to vandi to lesi ka moko grâce à Pepe Kali na mwana talaka a okansa ka ekaka. Madame, Pepe Kale, grand monument, éléphant d'Afrique, de Bandor Bengaï. Batubele Babostanaï. Pembe Naïla à Koufara. Obetanam Mali, Solonin Zalara, Nenga Boulka, Samonenga Koufaka, Sangambo Yambara Ondengeni. Sangwaloua, Pepe Kale, vraiment, et Pananga. Si les loups. Surtout si on a vendu Naza Komita, Naza Vinde, Naza Siko. Ça la nga passe ma casse moni muta kufa meli makambu kufa ate il est sakanga peut-être bon nzamba zanzamba yebi ninyo alinga ke sala mapoza abuli na za abuli lu mais sangaliwa pepe kale ekutanga na mbeto azaki na sac déjà à voyage ya kokanga to banai ko zela vol Nikolango vole à l'aïe passe, batwa izaki vacances, batwa bandao kende mini koya e belé place à l'âme ki. Et à la ki prévu faito voyager. Batuka baluba kaka na ba mo baki si ma baluba e belé wana ka biluba luba ndeka batwa luba. Onga na yebi. Biso ba fi to ala na suspension à l'aïe chef ten. To ala na suspension mouninga na mo ba bundaka. Le ba bundi, ba bundaka kutu pete. Esprit ma beka kande boebi ka batmusu ba zanango. Akimi yemo ami kati bilamba kati nzoto makila kendeka ke kwena makola pepe kale alobi o ngana le ki a pepe kale to beti joka to simba ete to bunda te to swana te kana ndenge na e azaki na bulu na esopi al kamni pso to ibaiti pepe kale yuka el kambwana akomona fiwana makila na ndenge bakata ki bilamba apesa pso suspension tanga na ke tuna nga président au fond ici sur Kaboli comment on a été wana bah yo ninyo boyoka cocktail wana nga mona za ba coréen nga mona sala na za sur place mais là na yokio bazu ba film pour ba sa tournage na mituni na linyaki na kitana ke tuna ba to habiter ke no mona et là na ke ko mona nga président ni nga na ibina nge loro te yo na soka to vanda ba fi to sani. Abinanga yo za chef ten na tiaki motema na ngepa na yo eza kwa mtasimbi so liki so na tunyo ntaka api liki na nga yo fungo liboko na mona kaka liki ezali nzo kande liki se toboka na se mai se kita yo tsimbaka po swa pam mukolo na lobaki na opesa ngale na ina simba na kati mai zati yangwana kendo vana na nda
ezaka bon aliyo sala pe kabila aye ba sala lunya kabila le kaka na kamaniola ta mbongo il faut sa mamba mbongo bi mamba kabila le kana mboka eh ngai na zaki retenu ezaki ba danseuse bazwa ki zwa ki zwa ki soko bineli 5 vedettes oza bazuyo deja iba na tourner anoza nga na binela ki 7 Il y a des gens qui ont jour manqué. Ils ont voyager. Mais pire, ils ont qui m'envoyait à l'obi au tantin sikoyo un pépé calé à l'obi bozo voyager nga bina ko bina na yete ko parce nga suspension ne bi mtuna makolo te na obi ne lesenga na obi ne la 7 personnes nga na ongana na sali o te sala kaka ese lo te ya benginga to kinga na eti na ndako na lokuta zoka abika na zoka bien te na zoka ba malili na bandal abiko ebisa ba ninga na otene kip na bino nyoso pona ka muninga moko azo voyager kana defi to kende tazi na pye bino kabi O yoko sepela na motema na yo. Ke kansa biloko. Ngapi na yeti. Na ke na soufle moninga na nga moko anati. Na kangisi pe biloko. Sak na nga voyage na vandi. To kende lobi irate. Bo ke lobi. Le ka e sali ba voyage na irate. Bo ngapi na vandi na lali. Na ye bate. Na yoka ka batu ba gangi. Masusube sen nga na bimi. Bo na yo sube na wakako pepe kala kufi. Talaka shok wana na tili. Donc, on a bouillé une punition pour naïe. Quand ma bé pas président, à mon âge, quand ma bé te, n'a joué punition une fois. N'a rataka, bah, joué qui se défie, n'a la commis retard vol, fatou qui est Cameroun. N'a y, n'a qui retard. Fille, on a qui est mon coup. Ce que tu as qui est belé, comment bâtir ma fille? Batie yo yo pe mtunga pe mnazaki na base utikali ay bapesa nga punso na pose text mtapesa nga ba no voyage suite 5 voyages a part ça en tout cas na yaki nion sonaza ta kutata una ane bembe na ole bembe mona papa pa ba obenga bo voyage donc na ba no tikala te fo na la fi moko na yeba iko landela msala na nga ya ngona tsi lelo bat bakamwa ka bat walbake bele bele pona msala na nga Et le bama la batou n'enge bele yo ba kisi yo ba nini yo ba nite. Ya ka abouto si namu sala. Anjoto. Après bo kabwane la pepe kala tiki. Bon, ba bon relation nini bo zala. Bo zala ngon ti lelo. Na ba misye msousou. Na liwa pepe kala nina tika bison. Na liwa pepe kala ba bon relation nga na zala ngon na ba misye msousou. Yon kese nga bison. Na zala ka bien na lo fombo. Tokuta na ganaye pa papa simaro. Tokutanaka, pomme soupe tokutanaka, nana et bien, te soso tokutani, de te sola kaba masolo, nabison de tozara la msala, tozara bien, nana la moninga la moko soso, ou tomato gene Gisèle Muyumbi. Azali, Gisèle Mabiala, yepe tokutanaka, tozara bien, baningam soussunde, tomona na pinza pinza, teme, tokutana na bisona baningam soussa, so tokutan tozara bien, tozara texpele ayaka, chassanga zakina. Maman a été à l'hôpital, tout ça a été en train de se faire. Mais tout ça a été en train de se faire. Tout ça a été en train de se faire. Donc tout ça a été en train de se faire. Il y a un peu de vie, il y a un peu de vie. Il y a Jojo Ikomo, tout ça a été en train de se faire. Il y a Germain Kanza, tout ça a été en train de se faire. Donc, il y a un peu de vie. Et bon, ce qu'on va Dominique, moi, Boana, un joli bébé. Ta la kaka, merci vraiment. On a kata, on a petit na kati. Petit na kati, tu as un peu de temps, tu as un peu de temps, tu as un peu de azonga tu as sous sa de temps, l'opération. As un peu de Dominique Mabo. Na un peu de temps, tu as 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 un peu Tout ça, c'est bien. Joli bébé, bien. Bien, tout ça, bien. Santé, tout ça, bien. Conseil, nous avons fait ça. Nous avons fait ça. Nous avons fait ça. Nous avons fait ça. Nous avons fait ça.
basanga pepe kale ninga kubanda kufa tilelo conseil no pesa bango conseil nakoki ko pesa bango vraiment baza bato yo mtu izo sala mtu fe sala air moko to umeli tang mulaina bango ipa ya pepe kale to yebani ba famille to yebani nde to zalaka mais na koka mwa likambango na ebite le bakendaka soki lelo bango ba etangami ke bango baza na poto eza pona pepe kale ata bakendeki na nzela bungi mais soki bunga travaille ke pa pepe kale te nga na yebi mabso mwa eto bango na na tv bo na bikran boye ezati eza makamba kati mais on nga na yebi grâce nyonso tuto bango akoko na biso pepe kale yende na nzela nem te sali ke po bakende ma voyage wana. Mais ndenge elekela kali kamango bongo bon na ebite ya mutu na motema na ye na position na ye ninyo ya zwa ninyo ya kanisaka mais nga vraiment tout ça bien tout ça na mama mama ya biso mama Pauline talaraka mama mo boy mère cool mama mo ya bien lokutane sika nyonso tout donc to abosa na bana ete attends mon mwana ngaya ko bele le parc tout ozalaka et patika biso te na makamblo ba yo kango te soka yo ki awa mama banati pa mama bana soka yo ki on ata air nini ate za wa pia ko ya mama na bosa na biso te après liwa pepe kale siko ozo évoluer siko na orchestre nini ah merci pour la question après liwa ya pepe na ya ko vanda le tikala ki papi test le tikani na ba ba lugilo to continuer ba chela putu to sala to continuer ba mulaba to continuer ki lisus sima na presenter sa ke poto mu abuyebi kaka ndenge ya okenda kenda to tikala mwana mwana wa moneka mwaiti na kuvana nanga muninga nanga jaki bebe to ka wana wa memainga na mpi ba kuba ka ye lisus ne mtazaki e pa papa sima ro ya lobi tontine batini nga isusu na oluko ka ye moninga ne kote msu na sauté a memanga pe su pa kofi et pa kofi zo zaina ba to zaki na baba photo na so ki ka ba patron ba moni en tout cas zaki fi mo appréciable eh te tontine ya ke no binga ye ya ya pa kofi le nga na kinde ki vraiment na sala été ka ndinga pe sa imbo moninga na nga yana na kina na abraza et pa te passe ma ole raye oyo kendale na yaka oyebi sa omu na ka otiki oboyi siko lobi nini en tout cas na boya ki tenga bibon na oya zaki et pa papa simaro zo kwa nzambi ne mtatine nga place wana po tango wana bay na tiki na nga to zayi na paste na ona apel oyo ya kosala pa papa simaro ezwanga na zamba na mangengi nzamba lobi na zo zongisa yo kindusa msa tuko kosala poke miziki ye batu ba mokili babika ke miziki basala ona batakisi mais pona ko yebisa batu ke miziki ezaki site za nga nzambe pe na sala ka partout ya mwana okuzonga parce que na mitu ninga na zonga nde ni na yebite na ko koma na okoma na uta kamarade na nga na ye na nda o batindinga na uluka tanti bo sa zanga ta ya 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 ke di aya to ke di pa obeta mzipa pa asima parce que yo na boude na lembi parce que tu connais na bi oh obosa ni message yo to bi mana siko esika yo uti kende kendo yo ka kendo sa yango siko na kende ke papa asima koma pe na komi abi mais fi na mandolo na koma pe na ndo sa msala to sepe msala bien et tamboli bien bato ba yebi tanti ne pa papa asima oh bon alors ba ami te kuna ba benga ngam suma passé ba suma benga ngani ni mais na ko ba ka ke longo na yesu mais na binaka mais na sala kaka musique oh Yesu a partout yemne a sala anyon ndela na ye kaka moza don no sala kolonga papa asimaro vous avez n'abso bien papa asimaro mais surtout bien qui toque mais ta la kaska bat ba vandaka ata bien zale ata moi aim ke zangati moi elo mo sala e pe kaka na minute yo na za na bano demba asu papa si marote ah papa langa kati na ba conseil on oh, papa papa langa botanga te na yo ka on papa si do papa si marope di susu atambu singa di susu makasi na musique
atambu singa su e bele ba moko am suso na kende mbala moko e papa simaro e ke defo na kende defo e papa simaro 3 fo. Do ataku tu Cameroun na rata na pi ba kuba e papa simaro na kende kensu ya makasi ya mounini. Do zaki kontra moko ya makasi ya mounini. Donc kitoko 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 na tamboli li susu makasi makasi e papa simaro bamboki. Nje mbali boso obeta la o nyata ma kolono pa papa simaro. Zala nze mnin, sou si rapide, nze mnin. Yo ebi le poet. Le poet Simaro Lutumba, yi mou rabe nga raba ou ba. Ou ebi kara papa na biso wana. Ye ba nze mouna, e si da tata ou nabina tanga ya siko. E za koute lo, te po ye ba nze mouna, ta ya kalale ou nabota manangate. E sa la ka sikse, ba nze mouna zana onka na sikse baluka na onka. Me nze mouna ou loba, e bino mouti, yu mou rata la ka. Nze mou apesa inga, donk a sala yi ke na zalonere pa na ye. Nga la sala ba klip na ngo, o bali ya bebe. O bali ya bato e, o bali ya bebe. Oko vima no kotonga bazuwa pamba, o bali kitoko ya bebe. Nga ina yoto zali seko iba, azali o bali ya bebe. Nga ne mna sala ba klip wana. Moi, je suis liputa malonga te. Pour la tana yo pe malonga te. Moi, je suis tourné dans une bilia belle, Zandinga. Wande kado papa pe senga. Talaka papa nangai. Papa kati. Nan pire pe le sous. Kuna pe sous, papa sa sou nze mou nanga mou bimba. Iveti bi. To sa, on pe sous clip na papi tex. Iveti bi. Oh, rappelez-moi si on nze mou marka yo. Oui, oui, bien. Maman, elle a vu. Qui te connaît, le col à tomate. Tu es, papa n'a eu des prophètes. Yo mon aza angelou, na papi naza mobola, na memeli yo se bolingo. Soki yo boeza lissoumou, o koki kolimbi sa mate, e koki kolimbi sa mate, nze mounde angwana. Vetibi, il y a papi texte, il y a clip, il y a papi texte, il y a mon bimba, il y a mon bimba. Dans la caca, présent peu texte, il y a sous ma casse. Et le bas, il y a mon collègue, il y a qui cause. Babine, on est trop fait. Babine, on est comme vous. La musique. Disque d'or. Là, je vois que disque d'or, on a yé. Les États-Unis et bima qui na nzembo ya to sala ki ba clip ngana yi na bana pepe kale oyo yebi ko tanga ba komolo ba ngonto na ebi tonton na ebi adamo na ebi mami mbula na ebi net e netite mona ne mo si na ebi fison mona ne mo si là-bas, na moi on est moko oh yo qui a obé ta musique oh le batte du vraiment pour naï ah non le bami t'es petit na fiston t'as la carte tu kan jamais pas mola yo au sala ko le ka au papa binoa sala ki au papa comment dit yo comment t'as la carte oh ceux tous autres tanga makamba boy ceux qui disent le papa journaliste aye bangai ako sola na pona komba papa abino yango na koki kozanga koloba likamba bien te pona msala o papa abino sala ki pona don zamba lola atambula no na msala ozo sala conseil opesa pona libota na ye conseil na kopesa na libota ya pepe kale bozala kaka andenge bozala ki bana kimia bana boboto bozaki bana mo gentil na bato vraiment bo allait bien le quoi bana ba musicien donc bozaki bana ba moi na musicien mais na bolingo moko bo ya kati na bato bozaki humble na ba musicien bozaki bien ke boza bien le lendo na ba musicien bien bo mona ba musicien ndenge ni te bozaki vraiment en tout cas bo allait bien na mama na bana bandeau couvert nana biso bien d'autres bandeau mona na loko akaka to zaka bande ko biso nyonso d'autres bandeau mona ka loko to bande ko ote to ye pa bino bien boye na sika musique bo de kaki boye ki bien fait mon bien boye na papa bo za la bien bande ni te neti mami mbula moi aime ce ça voyage msum comme ça moi to bandeau kende na papa na yo donc et bandeau za te ke o mona bien vimba o fumer bino elote maman peut to kende
voyage toke na Uganda wa voyage tamkati to sa tourner ti Kigali na mama donc bien omona mama penza zo sale la biso biso pe to zo zapeme na mama to zo solo la donc kito ko te ba fille bien boza la mal à l'aise po patron zana mo sina été donc nenge kaka mama nenga ti Kali boy nenge boye beliende bo mona ti Kali boy image bo mona na e kaka yango na nde to zalaka nde to saba voyage joana donc mère alaika na biso bien très bien bon y a peut-être ton côté na chambre na bango balena président maman maman donc y est pas y a yo luka bino boni va vendre donc azaki bien zate que bon pour ça là bien na conseil bino kona y va te za azaika na bisuka donc nenga za ka changer na été maman moko bien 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 oko yemi la biso mwanje mo bo pepe kala yemi la mamimbula oké ka parti na makanisi maleki ngai butu butu na lalate ona ko kanisa yo mbula nanga na ye awana poto ona ko sala chéri ona yo na ko memela yo moi souvenir tika ko kanisa malam na oyo nga lobite oyo nga bosani ko yebisa ko tuna ba question okoko lobani o nga lobite oyo lobite oyo tuninga te bon et longo na yesu nazaka na musique nazusaka musique nazusaka musique liboso na banaye ko sa musique ka pamba uyeka ko bini usisi uzungi ndaku kaka bongo bongo ke na yo budi ki budi kaka nde ka boye beleza kaka mais lelo nazosa musique ya bongo telelo nazaka atantine saka mais naza o nazosa musique kati na yesu nazo sa musique kati na yesu nazo beta nazo sa musique religieuse c'est mais nazo sambela nzambe nazo ya n'église nazan église ko sambela nzambe ko sala musala ne long ya kati ya nzambe et puis ceux qui na longwe nazo ke ne sa musala nga musique et l'autre différence na moni yango na nzamba za nzambe liboso okende tango zo bino sala ba makambu nsusu omo na ngo normal alors tango siko a partir kaka na koma ki na bana oki et pas papa si vole na lobi ka m'appelle wana musique na nga différent peut-être son na ko loba bolba kaka loba alors pa na tv ceux qui okoki ko luka ta muto aza pembeni o ayebani na orchestre o yebani na mutu mona orchestre wana otuni oyoka na koma sa msala na nga avec réserve non sa msala ko amutu nyo so to akena msala na sa msala na ope na mona ope kende bien ezape bien na zape bien na za ne loko ezo tungisa mutu na nga te na za ne loko te zo betsa nga mutu sa mbang mbang te donc kimia na yesu ezo tambola na nga ti na msala na nga na zo sala donc azan zambo yo aza bien et loko ezanga kingana accompagnant na musique na bandeau ça soki na zala ki na ngonde ngi na osa soki na zaki liboso na yebite soki na koza bo o na tangwana loko ebele ba chance ebele oyo na rata ngo ka bongo et le kinga ka bongo na ozanga ko yeba ko socialiser la ki ke et velo yo ko socialiser comme nai po avo sala likambo bonde na nzambe avo sala likambo bonde nzambe avana kende na luki nzambe avana bina avana matana podium na zoluka nzambe donc na nzambe ne lelo ozomona na tangi baninge bele mingi bazate mingi bazate un homme to bandai misato zayanga na moninga na to bandangai Florian Mangenda na Jackie Florian Mangenda to banane tiku na ba freezer utana yewe baba mini ba face à face wala na kana mama Jackie Olange baninga msuto zama Jackie ibeto akufi to tikana Florian Mangenda ba oba yambanga na mpi ba kuba bazati baninga msuso pe na kuti na na bana oki msuso pe bazati mais lelo soki ngai tantine na za talaka la télémilie na zali ona zali lelo tantine tsaka pona sangisi ya mona Yesu
sangisi msala nga na Yesu baningo basala msala ya miziko babengi balubako msala ngo ya mokili ko bosala ko sangisa ngo na Yesu te mokili nde nzambe mutasala mokili donc le quoi ya sala mokili pono renyo zala il fallait ka ozala le mona connecté na Saint Esprit ya nzambe ndoko lunga ko samsa na kimia ko swa na ba compréhension za la musique et za na yote lo yengo babengi okeka lo kende ngulu ngulu ntabata boza na nguti ozala bien ovana baninga bien ndenge lelo na vana baninga nga bano demba bien ndenge lelo na za baninga nga bana njili bien pa lelo ya maître na nga landu aola ksanga kuemba donc no mo boye bikaka musique kande ya soza makila oko deviante e kangaka madame bato ro pesa mbote moi mbote na bato ba ola ndo na libanda mboka na poto partout monde entier bato na ro pesa mbote yo ba ola na na libanda mboka voilà pe da pesa mbote na libanda mboka mais na na mboka ti la pesa na mbote na pasteur na nga bikuna hein la pesa mbote évêque mama grâce la pesa mbote belé et oui pas moi na on tsak on a passé plein de temps à petit dans l'angalula cap Thérésia a passé beaucoup de temps à exaucer Lukusa bon a passé beaucoup de temps à maman Bubi Chimusao maman Banébélé a passé beaucoup de temps à Niklet Kiama a passé beaucoup de temps à Rena Tumbu a passé beaucoup de temps à Baninga Nanga Bano Bidemba Babizu Baninga Nanga Bananjile Talakaka Babizu Bélé en forme. Na poto na pesi mbote na Florian Mangenda moninga tantine tsaka. Talaka ka ba conseil no le bananga na zaka na sen na za. Na pesi mbote li susu na présent nga texte na biki ko lande mission yo yo kanga. Na pesi mbote na présent nga dilu dilu mona. Na pesi mbote na papa na ngai Simaro. Na pesi mbote. Na la personne na maman na ngambili ya belle grâce na yo maman na bolingo na yo ozwaki nga pamba o na boulate famille boulate formé nga lelo yo na komi dans comme ça nga danseuse danseuse lelo pe na mekata ko sa attaquer ndengo lingaki na kokisi hein maman bili ya belle merci maman na o sala nzamba ka nsaya yo talaka et puis na personne mbote Karine Pindou la personne mbote na moi nanga Olivia na poto tala kaka Olivia ma tanti monsieur ba mbote la personne mbote la papa Didier tala kaka moninga nanga kati ya maki na ko bunga ote ba Didier mo bala ma fefeta taka yo la personne ba mbote belé belé ba bijou le basou quand pas tout clôturé le basou ninga nga disano ya mama oyo na ko raté boko raté té ba ba té mana ma tanti na ya tanti ya ntaka e na podium bibishi bibishi pinga na pe so mbote belé bibishi pinga pi petit na ngai na ko raté ta pe so mbote belé la ba fanatique na nga ba to balinga kinga la femme noire ngai tantin tsaka ngayo yo o ba bando sepela ngabo sepela na nga kaka na zali na ka na sen bo sepela na nga kaka ngape na linga bino mingi bele bele na o sepela bino pe ka makasi na za na za na zo travailler.